messieurs, bonjour et bienvenue dans votre mission Parlons Vrai, l'émission que vous aimez tous. Aujourd'hui, nous recevons pour vous honorable Désiré Mbozo-Mbozi. Il est député provincial. Avec lui, nous allons discuter de sujets d'actualité. Honorable, bonjour. Bonjour, madame Rich. Bonne année. Bonne année à vous, bonne année à tous les téléspectateurs. Ok, alors, honorable, 24 janvier 2019 au 24 janvier 2021, le président de la République, il a totalisé 2 ans au pouvoir. Alors, c'est quoi le bilan? Le président de la République a dressé lui-même son bilan. Ce bilan a été étalé, comme vous le savez, devant le Congrès réuni, donc le Sénat et l'Assemblée nationale. Il y a peu, et il a lui-même exposé, étalé son bilan. Lequel bilan a débouché par la liquidation, la dissolution de cet accord, le fameux accord tant décrié, de triste mémoire, l'accord FCC-CACH. Et donc, il est le mieux indiqué pour parler de ce bilan, puisqu'il a décrypté à la face du monde, devant le peuple congolais et devant l'opinion tant continentale qu'internationale. Nous l'avons suivi. Je n'ai aucun commentaire à émettre là-dessus. C'est qu'il y a plutôt, il y a des faits qui parlent d'eux-mêmes. Il a décrié, il a débouté cet accord donc des 2 années avec détails précis, ouvrant ainsi la brèche à ce que nous appelons aujourd'hui l'Union sacrée. Donc, le bilan a été tracé par lui-même, a été fait par lui-même. Alors, honorable Désiré Mbozo-Mbozi Nabanzi, osa déjà honorable Oyebi, actualité en Bokanabiso, le Premier ministre Sylvestre Ilunga, déjà il est visé dans la motion et la censure l'Assemblée nationale. Alors, au moment où Tozo Sololawa a séjourné dans Lubumbashi, du côté il y a autorité morale, il y a FCC Joseph Kabila Kabange. Alors, est-ce que Ekosimba to Ekosimba te? Mutuna wana na banza ezali esengo kotuna yango mingi na ba député nationaux pambate o mikolomiye na ndenge Union sacrée eza kokumbama maso maza kolekana na Assemblée nationale. Ya liboso bureau wana ya sika po evanda. Ya mibale identification ya majorité, nouvelle majorité. Il y a Misato, éjection, il y a Premier ministre, puis remplacement naïe. Donc, tout le monde a que enjeu, ma somazo le kana, na Assemblée nationale. Comment on a déplacement, il y a Premier ministre qui est kota la Oyo Azaraki, Babenga Kayepa, na Bango Kuna, na FCC, autorité morale. Joseph Kabila, il y a Zali Moko Abaye, Basalaki, FCC Cash. Moko Abango, payé Sylvestre Ilunga, professeur, a outi na accord ya FCC Cash. Lelo, accord wa neza li susute. Et lingi kolobake, yepe aza li susute. Mais ce qui a ke komon autorité morale na ye, c'est à bon droit. Aza na raison. Mais c'est gela ki aza la wana mardi, aza la wana nana ina Assemblée nationale, Mexico. Mais et comme moi, pas si mingi biso ba Congolais na mawa. Tokomi kolinga koloba nini ekosalema na 18h. Mais 18h zengonga to ebezaka bututi. Ba avion ezaka Lubumbashi ki sa sa bo. Jour et nuit. Tozi la lobby. Soki akozala to akozala te. Potoye ba nini koleka na kati na assemblée. Ba député ba kosala nini. Tokoye ba yango lobby. Ilunga ilukamba. Avion ya Lubumbashi koya ki sa sa ya pasite. Nenge pe akendaki. Il prend son avion pour Lubumbashi. À la 10 minutes après, il a déjà Lubumbashi, il a en route. Il a un agenda, il a un agenda. C'est quoi, honorable Ponayo, tu penses que non, ti lobby a occupé Kokoma avant Makambo Oezo Bongi? Mais puisque ça est solo, bah vient ça la kafa, il vient. Moi, je suis jugé déjà qu'il a koya à terre. Ezalite. To akozala. Moi peto loba ezalite. Musalo wana na banza totala nini ba député ba kosala yango. Omoni
Et alors, comment que comment que baby sa politique dans le cannabis aux années. Bah juge Anzela. Bah komi ebelé. Bah juge ya Wenze. Bah komi ebelé. Aye bi atali kambote. Lokola mondela tiele biso ba réseaux sociaux, ye wana komi. Ba tout ni pe a vie na yete. Ata komi. Bah ba yo sala mosala yango, ba koyo ka pe yango te. Ba ye bi pe yango te. Et le kuzubo mamboka na biso mingi yango wana. Siko déjà autre kolobana et le kuzubo mamboka na biso mingi. Biso pe te yokaki mon spéculation que non déjà MLC bokoti déjà na union sacrée. Siko oh émission na biso kombo nango parlons vrai. Awa tolobaka vérité. Lobela peuple congolais bayoka est-ce que MLC bakoti na union sacrée. Qu'est-ce que vous attendez? Maman Ruth Yaliboso na koyebisa balandi télévision na bino ba pandisango ya RDC boye bate MLC ezali lingomba nini MLC utambota mana yango esale mapo congolais nyoso mwana mukolo mama tata ezala ekolo songolo ekolo nini baye bate l'état azali. L'État, avant de s'accamibeko, l'État a combattu la motoyon sur l'olenge moko. Pena ma ematali l'État, MLC a zalakase ko wana. Tango tozalaki na maki na bitumba. Tango balobi, bandeko botika, pote pote koti na mboka, tokende to solo la po mboka e vanda, MLC atikaki. Akei na otobengaki lusaka. Simana lusaka balobi te tokenda. Dialogue inter-congolais, Tokéi. Ote, Sen City 1, Ote, Mabé, Bamsous, Baleli, Babite, bon, Sen City 2, Tokéi. Bissou MLC, Tala et Tambolina, Bissou Yangwana. Et si ka tope ngonga, ce qui est Betty Pote, to vanda ma solo, Yama et Matali et Kolo na Bissou, Tokendaka. Tango, s'il vous plaît, Tango Jean-Pierre Bemba, Mokil Mobimba, qui ça c'est Yembi, ba fête, ba sali fête. Ba fungola ba champagne oh ba kangiye akose kwa kuna na ce pays biso awa boy Jean-Pierre Bemba soye na biso bandeko toyo ki sango na concertation bokenda kasi bokokota na gouvernement wana te ba oyo ba mekai kokota na gouvernement to longola bango to komi na makambo ya kojo kojo ayawa ba député na biso ba sala ka erreur kokende kuna to longola bango to ye to komi na makambo yo ya Senko. To komi na Senko. Ba to lokoso ya ba pete ba ngone ba zala banani. To lobi te, présidence bozwa. Primature bozwa, gouvernement bozwa. Mais biso to zala na institution oyo, olenga ko ya zala kalelo oyo. Biso to zala wana, po to koka, ko kengela bino, to mema processus tina suka. Rassemblement lobi lokoso, yali anyoso, dobi, bo kenela yango. Biso kanisa kezali kama ya l'état ke mboka evanda malamu biso baso to solo la bino bolinka bozo yeso bozoa to vanda na biso et c'est ça MLC mama liboso na pese MLC azala kalikambo etali mboka po etambola malamu ça c'est un ya mi balé ba e baso ya MLC soki li solo ya kotambola na mboka ezali ba o batia ka mitema duku duku ya koluka ba poste kokoma soki songolo MRC a longola kabango totala kiawa basek un secrétaire général a été radié pour que neki kokote na gouvernement tango bisto kinakinde ma solo ya kuvandisa mboka pona intérêt ya peuple alors il pesa ka passe mingi tango bato ayebi atelo komoko na politique te aza koloba bilobela na buzoba na kati na likambo ya ebite lokola yo lelo za mopanzisango ngai na za mopanzisango te nakuko tout a toloté natia tembe na yo po yo yebi mosala wana otanga yango po osala ka yango mbala ebele il faut na respecter yo nakuko tia makanti nga kuna te oyo lobeza libongo biso toza na politique biso MLC toze koloba na isika nyoso li solo ezali po na kotombola mboka na biso biso tokokende pe tokendaka kasi mama yozo tuna mutuna na malamu te yozo tuna otokoti te biso MRC to koti ko kotote
to vanda ki na kisasa awa Congo mobimbe yoki Afrika mobimbe yoki mokili mobimbe yoki président république Antoine Félix Tshilombo a beleli alobi mboka e bloqué likolo ya accord FCC cash ezali bloqué nako senga na bino bandeko boko ka kozala na nga elongo to zongisa mboka to sukola bosoto nyoso e vandiawa mabe salemi eleki botoza la elongo ko tombola mboka to bima na pasi oyo biso MRC tolobi iyo na lolenge nini to sali étude to sali discussion na ba organe na biso ya parti awo pe tolobi président national Jean-Pierre Bemba kende lokola ya lobi a kopé sa bato info consultation salema kende oyo kayi pe okomona ke tango Jean-Pierre Bemba telemi ko kende koyo kayi mwezi katumbi telemi koyo kayi bébé bato baso ba monique oui to kende koyoka te petang bakeyi bayoki nisiko bwe babandi masolo masolo maze ko salema to koti kokota te kasi biso to lobinde te to ndimi ko sala koyokana pe kotambola pona mboka na biso ezonga na molongo ndenge mikili misusu mizalaka mosala nini oyo ekosalema mosala yango mission na yango ya liboso Antoine Félix Tshisekedi d'Alobaka yango na États-Unis je crois to na France alobaki nous allons déboulonner le système de Kabila ko déboulonner on est mosala monene biso to monique mboka Kabila FDL banda yaka atia désordre na mboka système na ye économie obima ba mafieux ba tondiao et singeli to déboulonner to déraciner système akabi siko honorable one mama musala ya kolongola mabe na mboka ezali ya kokota te ezali nde ya kotele mapona yango to tele minde pona yango to kotite to tele mi pona yango voilà alors honorable awa biso to yoki balobi ete bino batu ya MLC na ensemble ya Moïse Katumbi nde bozo bloqué hein la machine ya union sacrée pour na gouvernement oyo ezoya ezo bongama est-ce que on peut noter que eza partage à gâteau union sacrée wana to eza nini na kopesa yo eyano ezali kama na bandaki ate maçon asala maçonnerie menuisier asala oyaye mabaya oyoki mama mécanicien abongisa motuka lelo bazuzi ya nzela bakomi ebele oyo ayebi ata politiki te po kombo na ye eyebani mingi na likambo songolo ye pa monike akomi politicien mama bato wana baso tango Félix Tshisekedi président de la république abeleli sima toyi na biso emonaki mpasi awa MLC, Botelema, Jean-Pierre Bemba, Yaka, Jean-Pierre Bemba, Kotikate, ezali kamo ya mboka. Nazo kosate, ndenge nazo lobawa, bato nyonso bazola nangai, bayebi yango. Et c'est la vérité. Tout le monde s'est levé à crier. Moto nyonso abelela ki Jean-Pierre Bemba awa. Moto nyonso abelela ki. C'est ça qui est malheureux pour les Congolais. Moto nyonso. A belela ki Jean-Pierre Bemba. Pe mokolo Jean-Pierre Bemba telemaki. Alobi na keko solo na ndeko na ngai. Po na likambo ya mboka na biso. Presse nyonso. E betaki maboko. Congolais nyonso a sepelaki. Moto nyonso a kumisa ki Nzambe. Toko kamwa. Moto ya telemi a pesi bato esengo, a pesi baso posa ya kokenda, lelo bolobi azo bloke. Talabo moto na biso ba congolais ka ezali siko ono tango Moïse Katumbi telemi ayei bato yonso ba beti maboko lelo e koma le contraire piti mawa soni siko bino honorable est-ce que bozo welela primature tonini il faut boye bisa biso parce que na moni kanda deja e mature kanda e matinga ite nazo kande mawa na classe politique congolaise na kopesa mbote na ndeko na ngai Frank Diongo ayebisaki bato bakamati kibolole bati na mituna maloba
Jean-Pierre Bemba po aya wa kamataka avion na ye jet privé aye awa azongi aye azongi lolenge moko katumbi akamataka avion na ye jet aye azongi akei asengeli na primaturité pour à vivre raza na mokili MLC et ça il y a à peu près 12 ans ce qui 14 ans Kabila na pouvoir ko kanga bato MLC ko boma ba misusu ko bebisa biloko MLC pendant 12 ans to kota na gouvernement MLC azala kanaba député ba sala nyoso ba sala po ba boma MLC mais ba koka ngote ezali ya nzambe ko kamwa bato okomona moto mosusu ata li pa pa makoka osomba te azo finga moto yo akokole isaye mais c'est va mboka ngwe komi na biso lolenge ni toto sanaka to apprendre to yeba ko to sabato soki lelo olobi na ngana ya ko salisa yo ozali ko tonga ndako na ye na croiser maboko na otala yo na salisi yo te ifo ye bisangai ndeko ndako na otongawa musala ya komatisa brik ngana ye bia mote na ko sala fondation ndenge ni na ko zwa architecte wapi soki ngana za architecte na koyebisa yote ngana za architecte na kosalela yo plan pe tango misala ekobanda naza na moto nanga moko conducteur de travaux azali na kopesa yo ye asalisa yo kotonga ndako malamu wana na ekoluka poste ça c'est quelle façon de réfléchir Jean-Pierre Bemba zala ki vice président de la république na mboko yo honorable tozo ke ne deja il a na expérience ya ko partager déjà sous ka émission na biso alors nanga na ya tuna yo mutuna moko honorable déjà fermeture à Zando et autres concernant la calamité awa ils ont causé problème la population bazo murmurer pour nayo solution nini merci maman car c'est aussi le solo te hein et singela qui na limbo la bato baso sola balongwa balongwa tokozonga metozolo parce que yango pe za actualité oui actualité mais on est à l'actualité aux députés provincial donc il faut quand même tolobela makambo ango très bien biso ba congolais yango na obaki maçon asala musala na ye ya briki omoni isengela ki toti ke la bakambi ya ville Kinshasa baloba isengela biso ba congolais le loto pe sa raison mi balé tout ça la joie tout pona tout tikala na wenze grand marché ndenge za liwana fulu ile kio na molai soko to tambo na makolo zo denda ko denda wana nde salité solo mbula soke beti mai nyonso ya ba terrasse e bimi ezongeli bato kuna e koma soko kei okuti bato balati ba sachet ba viva wana ya mwindo balati lati na makolo moyen ezalite tout ça la choix toti ka grand marché na lolenge wana zandwane tongamaka na 1970 je crois ça doit faire une affaire de 50 ans toti ka yango ezalaka pona 5000 personnes lelo na kati okokuta 8000 personnes 9000 personnes toti ka yango lolenge wana tope tokanga mitema tout bima dispositif oyo ville ezwa fungula mamba wenze ya mike mike to kende wana en attendant ba bongisa nano ba pesa yango mwa elongi ya ba wenze ba zando ya ba mboka misusu to pesa pe chance na bana na biso bazo kola ba koma kota peke ri ake na zando sika izabo peto c'est quand même malheureux lisolo ezala ki ezala kimia kati ya exécutif provincial c'est-à-dire gouvernorat na bateki biloko mais lisolo elongwa wana et commandé na vice primature et intérieur et kendende et pas y a un investisseur étranger oyo a tiazando wana na potopoto a basinyaka accord il y a 20 ans a tonga likolo ya ba collecteur mayambula ezonga kana wenze basalité yoso toilette ezonga kande na wenze et tia wenze wana na lolenge zando wana ndenge koma lisole longo e pa ya gouverneur na bateki et kendende pa na bato misusu raison monaki na tango ya confinement passé projet ezalaki bongo mais ndenge ekoto moto nyonso akomi mayele moto nyonso akomi savant moto nyonso akomi juriste état de droit ya wana to loba susu nini
lelo soki tolingi toti ka yango ndenge ezali ba mama ba tata ba tekela biso mbisi elali na potopoto ba tekela biso soso elali na potopoto toloba problème ezali wanini eloko tokosenga nde na gouvernement provincial basala mosala yango noki noki po bateki biloko bazongila pe misala na bango noki mais ko juge bato koloba ke te basali mabe toko koloba bongo te tosengeli na propriété esika to biloko ya kolia ezalaka mama leka na wana kamata micro na wana kamera kende na grand marché mais c'est impossible ba venu elandi wana nyonso ezali impossible mais ezali ndeke esengelaki lisolo ya malamu esalema na kati ya basyndicaliste na bakambi ya ville mais okomona ke eza na basyndicaliste mosusu étranger libanais wana somba bango basalaka mobulu mpo ye azomona ke soki basali misala wana galerie na ye ekokɔta mindondo mais bango bakososola te bango bazotala kaka oyo libanais apesi bango mais bazotala vi na bango moko te kolera soki eye wana mais tokosila na kisasa oyo esengi tokeba na biloko mibale wana ya liboso topona tondimi tozala na salite wana tozala be ndenge tozalaka tolataka basache epai mosusu esengeli ville ya kinshasa basala mosala yango na lombangu temps ya kosala misala wana eumela pe te mpo bandeko oyo bazwi mwa difficulté bazwi mwa temps mort bazongela misala na bango noki voilà tout. Voilà, merci honorable mais tozongeli sikoyo makambo ya politique parlons un peu mpona profil ya futur premier ministre na biso il doit être très, très technocrate ou azalaka simple politicien mama Congo na biso oyo tomona ba ilunga iluka ma technocrate te aza technocrate professeur d'université technocrate un grand économiste nakoyebi so yango yo so yoka ilunga iluka ma sa meeting il n'est pas politicien c'est un technocrate mais au moni awa boye ezali état d'esprit bato bazali na makanisi nini na mitu na bango c'est ça bato baye oh bazo ya po basunga ekolo makanisi nini eza na mitu na bango c'est très important ya mibale mama likambo oyo bato baza kowela koloba bazoluka poste me nga nakosalisa bino ndenge nini soki nasali mosala yango te tala totangaka bible lokola bato balangwe masanga totalaka te na kati ntango joseph aye koexplike pharaon ke nzala ekokɔta mpe nsima na mbula sambo nini ekozala alobi lokola yo moto oye na makanisi ya kitoko boye yo moko moto okozala premier ministre mpe biblie ezoyebisa biso te makambo ya malonga malekanaki pamba te molimo wana ya kobongisa mboka ezalaki kati na joseph apesaki ndimbola ya ndoto wana sadi vision wana nzambe apesi mpe ye provision apesi mpe mayele makasi zebi ya kosala yango lelo oyo boye mpo nanini ebolongoli mabunda c'est parce que etamboli na ye ekokanaki te na makanisi ya union sacré bozolongo ya ilukamba parce que etamboli na ye ekokanaki te na union sacré bazoluka balongola tambwe mwamba mpo ye akokanaki te makanisi na ye na union sacré ezalaki na kati te elingi koloba nini eza baposte te alors komo koloba ya moto azoluka poste c'est irréfléchi le problème ezali ya bato yo omonaki crise entre batiment ya présidence na batiment ya primature ezalaki kosa wana ezali nde bato bazobloke alors sikoyo boye bolongoli bato mpo boyebi ke bato wana bozolongola bango bango nde baza kobloke boluka bato oyo bazofungola nzela bato bazolinga kosala porte mboka elongwa na maboko ya systeme ya kabila botia bato oyo boyebi ke soki tolongoli bango tolongoli mboka na systeme ya kabila tokoya kotombola mboka
et longona bango. Mais c'est déjà tout. Mais déjà bilongi wana ya bato oyo bazalaki na kabina. Bango wana peka bazo adhérer na union sacrée ka ba même visage na tozo mona ngokuna. Oui, mais Kabunda lobi ke ye mutazo ya na bango, akobatela bango, akodefendre bango tina suka. Botuna Jean-Marc Kabunda. Ya lobi yenda le défenseur na bango, akosala nyoso bango kaka. Jean-Marc Kabunda botuna yiti. Alors, honorable, tokomi na suka vers émission na biso. Naningai ka na tuna omuntu na message na yo eza nini pona mukonzi ya mboka, parce que c'est lui qui a initié vision wana ya makambo ya boyokani ino sacré. Alors, quel message que tu peux lancer au président de la République et au peuple congolais? Liboso na ko lancer message na ngai na peuple congolais. Mingi penza na ba entourage ya ba yebaza na décision. Bati kaka ko mema bakambi na poto poto. Tomona ki na mboko yo mobutu akenda ye moko. Ti bake ko kunda ye na Maroc ye moko. Bao bazalaka na ye kolia na isika moko. Bakoma ko finga yao. Bakoma ko lobao. Awa aboye na kisasa oyo. Bomso alobe amona mobutu omela makila. Nzoka ya zalaka moyembi munene ya mobutu. Muze akufa ye moko ao. Bakundia wana pa de nation ye moko. Bao bazalaki na ye ebele bakoma koloba n'importe quoi contre ye. Yango lelo Joseph Kabila. Ye oyo azalaki ao. Bao bazalaki na ye bango wana bakomi koya na ba discours mususu. Bango wana bakomi kolanda Félix. Dolenge moko Félix azawani fa ye bayango. Ezate bao bazwa koyembe la emingi béton fachi bé béton bangwa nande balingi emingi té. Non, je suis sérieux. Na bandi l'exemple na uti nango mosika. Lelo tozali à la croisée des chemins. Yango nde ko pesa ye en vol. Yango nde ko tia ye siko ke ça il y a eu un président de la République à l'Ekawa, il a pris des mesures courageuses, il a orienté mboka na lolenge kokaki à défaire le système à Kabila, à déboulonner Kabila. Bongo ye permiti kate na bao bazoya ngonga wana po bangonde batia maboko na poche na oto zoyo kayokawa bakende kosola kana ba indien na balipane po ye Félix ba kabolaye na bemba na katumbi tozoyo kayango deja nto mo courant ye pe akeba po ye bele wana ba kotumbula kate azayo kabiso te akeba nde mingi hein. Ça c'est parce que décision azui. Ils ont eu une décision courageuse. Oye Sengeli, mon limonaye, visionnaye, a pesa yango un sens. Et tika la histoire na mboka oyo. Amitika na ba flatteur te, na ba laron pembeni na yete. Merci beaucoup, honorable. Merci d'avoir accepté notre invitation. Madame, messieurs, vous venez de suivre votre émission Parlons Vrai. Nous étions là, je rappelle tout de suite, avec l'honorable Mbozi Wambuzi. Avec lui, nous venons de discuter sur le sujet d'actualité. Merci et à très bientôt.